émission a vu nos yasika oh ils allaient présenter par la journaliste du temps de la fête la dikesi rendu tout la grandi moi na ba maman maman ya ba na leki ya ba ya ya ba leki moninga ya ba ba so bazanga baninga na pesi mino matondi ebele lo lenge boponi kolanda biso na ngonga oyo pe na bosa ni kopesa bino bonjour ou bonsoir te ça dépend de l'heure par laquelle nous allons vous suivre. Oui, tu as commis émission dans le monde de l'Union. Un pays sans information, c'est un pays dont tous les peuples restent à l'ignorance. J'espère que devant vos appareils, vous me suivez depuis la commune de Kalamo, précisément, dans le quartier de Ezo, la direction de Kwilu. J'espère que vous avez une émission en direction Kwilu. Vous avez une émission qui est passée bon en Angambou, na biso ya makala. Mais maintenant, vous continuez misala na biso na ngambu ya kalamu, moko ba konzambo ka balobi misala yake ne kaka la bana makala te. Bana ya kalamu ba leli bango pe basale la bango zela pamba te. Esika oyo peso ki mbule beti ba mama oyo ba te kaka. Tolia ka biloko ya bosoto. Ko sepela na biso ezali mingi po to moni bakati si na ngambu oyo. Kasi na yango tokoleka na ba detail ya nzela na biso oyo ezali na kati ya kosalema. Restez toujours branchés pour me suivre. Na nzela na biso oyo ebandi biso na Kapela Mopono. Et comme je suis Tina Prince ya Kikwit, wana na ngambu ya Kalamu, yango moko nde ekatisi Tina ngambu ya commune na biso ya Makala. Alors, na ba information tozui largeur na biso ya musala o ezali ko salema. Ezali na largeur ya 7 mètres, deux bandes, bande moko ya aller pe bande moko ya retour, kasi longueur nango ezali ya 1 km 300 de Mopono, Kapela Mopono. Si la route ou avenue na biso qui quitte et ali bongo na longueur ya 1 km 300 kasi tokoleka na niveau ya baka niveau na biso ka niveau et salami de côté bande gauche na ka niveau bande droite pe et ali bongo na ka niveau na yango alors na ba masango etali makamu na biso ya ka niveau na biso oyo bango basi basali parce que na niveau ya béton ingénieur akola ki sa biso tokomona bazali déjà na kati ya kokoule ba béton na baka niveau na biso na oyo etali profondeur ya ka niveau na biso na kosolola na ba ingénieur ba pesi biso profondeur ya ka niveau ezali na 0,86 cm largeur ya ka niveau ezali 1,20 m pe section ka niveau na biso ezui bongo 0,60 cm bordure ya ka niveau ezali 0,15 cm marche piéton ya moko ou soit ba bengi trottoir ya moko ezui 0,80 cm total epesi biso lokola 3,50 ezali demi chaussée donc 3,50 ezali demi chaussée plus 0,15 ya bordure epesi biso lokola 3,65 tozi lisusu plus 0,80 ya trottoir ou encore appelé marchepied epesi biso 4,45 m au total epesi biso 8,90 m wana ezali chaussée normale basango oyo tozeli bino auprès ya ba ingénieur oyo bazali kosala nzela na biso oyo ya koloba mingi ezali te ba détail yango topesi bino tokosenga na ingénieur amema biso na nzela ba image biso moko tomona oyo toexplike bino na monoko image eyebi koloba mingi kitoko koleka biso bantu tokoloba liboso ya ba appareil na bino ba télévision soit ba téléphone bipei bozolanda biso. Je vous rappelle de vous abonner massivement, qu'on bosse à partager l'émission à Baninga T. Petit que la biso commentaire pour te toyer ba, nini ou ezali sentiment et émotion à bino. Qu'on bosse à j'aimer, qu'on aimer l'émission à biso T. Vraiment, tous en a posé un commentaire à bino. Restez toujours branchés avec nous, ingénieur à comme ma biso nazela image, ingénieur Mema Biso.
Devant vos appareils, c'était la journaliste du temps de la fête du caissier rendu tout la grade. Moi, na ba maman, maman ya ba na. Neki ya ba ya ba leki moninga ya ba ya bazanga ba ninga. Kasi na sima ya kamera ezala ki boko ingénieur Omega. Matondo mingi na équipe technique mobimba ya Maxima HD télévision. Fait au pessi lisu sou matondo mingi na balandi. Banso ba ya ba pessi kabiso mato ipe misu na bango. Kolanda biso mikolo nyoso to bosanite ko pesa matondo na bakonzi ya mboka pe gouvernement na biso congolais na misala malamu o bozali ko sala ko banza na peuple o eloba na bango le peuple d'abord merci pour na misala boko sala la biso to bosanite bino te bino nyoso bozali confidentiellement na kati ya kolanda biso merci pour votre confidentialité merci pour votre fidélité to suki na bino lelo te kasi prochainement na ba émission o ezolanda to kokoka ko kuta na biso na bino na ba émission ezolanda kasi Merci de nous avoir suivis. Bye bye et ciao.